Internet epeyeli biso makambo ebele. Elingi nango kaka koloba kaka te keno bato ya théâtre nde bato ya masumu, bato ya théâtre bango nde batekaka Jésus. Non, ce n'est pas ça. Bato ya théâtre mpe mosusu baza na poto kuna, bavanda na basi na bango, baza ebele te. C'est-à-dire partout mabe ezali, même a na kini ya bato bao divorce. Soki sikoyo na batribunal na batripe okuta badivorce eza bana kina, tous les jours bato badivorce. Ezaka mpona bato ya théâtre te. Na poto mpe de même, c'est tous les jours bato ya poto badivorçaka. Nga sona bafille ebele baza ba na poto ya 70 bafille mère. C'est biso te mboka na na mwana bo papa mwana esimba te, esimba te. Aza moto ya poto te, soki moto akini te, aza moto ya théâtre te. Ntango esimba te bango na bango na poto, eza te mpo eza banda mana moto ya théâtre. Ebele toya monde ya théâtre na nzala, ebele toya monde ya théâtre na nzala. Et puis ebele na monde ya théâtre baza na patience te. Ebele na monde ya théâtre balingi koenvier trop, parce que amonaki Omari azoleka na voiture, soki azomilobela, azomituna: mais ye akomi na niveau kozwa biloko wana ndenge nini? Qu'est-ce que moi je dois faire? Etindi bango na banzela ebele, etindi bango na pratique ekelikeli. Nde ozomonaki kaka nde ozo bacarrière na bango ezozala mikose. Abika inane, paf, esili soni, ebetama so te. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala. Twende X Bas Marandura. Frank Semai. Bonjour à vous tous, bon après-midi. Là, vous êtes branchés partout dans le monde, tout le vrai de Glolangui. Il fait tellement chaud à Kinshasa. On n'a pas de choix de supporter la mort à la biso. Moyo, ouais, punaise, c'était Angelo Baosa stage. Na 5%, quoi, 5 degrés, on n'arrive pas à supporter, mais on n'a pas de choix. Moi, je vous aime tout de vrai de Glolangui. Merci à toi, Jolie Moussunga, Sunga Bango. Malolo, je te salue, Loris la Congolaise. Désolé, mon agent privé, je te salue, D'Artin, je te donne dédié. Tonton Lusanga, il y a les Dynamo, il y a Willy Moucheni. Merci à Jojo Ngonda. Bisous à toi. Maman Méline Zemba, tous Pépé Lambeto. Nous sommes dans la commune de Kassavobo, avenue de Sala. Je suis venu voir un artiste comédien, c'est non voix Gloria. Yamba so baartiste na ye mpo koyamba te nde bolobaka na yamba baartiste. Nga vraiment na ye toka na bakati na biso, tosololaka, mais lelo tokosolola makambo ya monde ya bango ya comédie, ya surtout selon nde makambo bozoloba butu moi, les artistes comédiens, bacomédien. Voilà, bisa comédien baza baza mingi komipesa trop na basi ke mosala. Bakomoluka sa banzonzi pour de femmes, bakomosala banzonzi mpo bakende poto, bakomobebisa mosala. Bamosala bapapa mosusu basalaka avant bango, vraiment baosala yango te. C'est par rapport à ça bamonake bacarrière na bango ezokatana tellement na nzela. Là, c'est pas moi. Bino bosenga baquestion yo na nga na swanelo motu masenga biye vraiment mpe oza na monde makambo yango ya baescroc, azalaka na kati te, baescroquerie azalaka na kati. Je sais pas, tosolola na ye comment elle a embrassé monde oyo ya aseki mosuka azali, comment elle a embrassé monde ya comédie, ça arrivait comment. Si vous êtes avec moi au fond la caméra, moi je reçois pour vous Omar, il est artiste comédien, il y a groupe de Sans Souci, paix à son âme, l'artiste nayebi ke esika azala sepelaka parce que ti lelo groupe etambolaka. Bon, premier groupe ezalaka leader aza te, etambolaka ti lelo, ezalaka groupe ya Sans Souci. Il a côté, moi s'appelle Omar. Omar, bonne. Ouais, très bien, Gloire Olangi. On va dire à tout le monde, hein, pour mba na yambo maki tozanga na biso me mbali biso na micro na nga. On va dire bato baolanda yo kobana, bato nyonso nde balingaka bate, balingaka comédie, balingaka théâtre, balingaka surtout bahistoire bosalaka mingi na kati ya groupe Sans Souci. Très ravi, je me sens très honoré parce que bino boza bacarrière ya makasi na monde internet. Donc ja bagloria Olangi eza bato baye nsima nsima te, bobanda déjà, bobunda babitumba trop. Certes, tozwa temps ebele ya kozala na yo na baprivé, bavie privée na mosala. Donc lelo nde nazwi honneur ya kozala honoré na plateau na yo. Donc c'est un réel plaisir pour moi. Et puis na profiter na saluer bainternet nyonso partout dans le monde oyo baolanda biso, soki mpe na ba heure nini, bao ba 6 heures, bao ba 12 heures, bao mpe baa batongo. Donc je vous salue, c'est votre humble serviteur Omar Kabongo, simple homme. Omar Kabongo. Omar, comment ça arrive quand tu as le théâtre? Ah là là, mosala théâtre, c'est vrai, Je dois me répéter pour la énième fois parce que pas nous pour la première fois. En fait, théâtre na côté yango comment? Na 2006 na souhaitaka na sala émission moko, na concevoir émission moko, titre nango enge ezala nanu ezala te. Nanu ezala te titre nango. Titre émission enge ezala nanu ezala te. Wana na première élection na so 2006, hein. Alors nalingaki te nakota monde yango ya média de nga moko, nakende toki baporte. Namoni conception nanga nazala nango, émission enge ezala très bien. Alors j'ai évité ke okóma place moko de yo moko, batali idée na yo, barefuser aux personnes et puis batikaki koexploiter idée na yo. C'est comme ça qu'il invita. Bon, na meka meka meka, namoni ke non, esimba eloko nyonso asali yango. C'est dommage, toyebi élection mpe ya 2006 ndenge elekaka, mwa banungunungu elekaka trop. Bemba ye Kabila. Ebangisanga bi parce que normalement na ngai nando osala barecherche ya koluka baplace nini oyo baexploit ezosalama na gouvernement ya 2006, kotalaka eloko nini esalama te na sika Mobutu oyo bango basali. Tu vois, c'est objectif ya émission yango ezala yango wana. Alors ntango batrouble, bon, esali neti mwa kobangisa ngai. Ah, biloko ya bomwana mosusu ozokumisa gouvernement, yebika mboka na biso baoya koattaquer bo toyebi ndako babuka mwa pauvre ndako ya bato boye komelaka baproblème ebele ebele. C'est comme ça nabangaka. Et après quelques années, toyokutana na le président pour des chasse. En quelle année? Je crois 2010, hein? 2010 toyofutani esika moko, toyofutani esika moko na Bambili. Akutanga kuna ngati ya Mbisa Matete. Non, Bambili, à Ngiringiri. Ouais, c'est juste après Nyangara, c'est Bambili. Akutanga na parcelle mona ndo afutela wana. Oh président, hey, hey, oh leader, oh, hey. To s'est familiarisé iko mpe tomokenda na biso ba barépétition. Oza eloko asa te, oma oza eloko asa te, tobeta tout, tobeti na biso tout na répétition ya groupe Sans Souci. Ah ni eza te, tobeti na biso tout. C'était comme ça. Et puis un jour, comme fallait batourner na ndako na ye, bayaka kotourner na ndako na ye. Alors eza na pièce moko baza na besoin batourner séquence moko ya studio ya bajeune garçon kaka nde ezalaka bavia ba studio à l'époque na ndo futa na studio. Donc baye baoluka présent pour des bon, oh, bokende mpo pa Omar kuna nsima apesa no studio na ye, parce que bakuta ngai kolala. Ntango baye Mboshilo atoki atala studio, abi: "Ah, ça va, idée mpena studio toluka yango." Là, c'est notre réalisateur que je salue aussi en passant. Ntango aya amoni studio na ngai, asepeli, abi: "Bon," abi, "mais yaka osala théâtre ko." Ngabi: "Ah, nakoka te." Babandi otya soki bacommenter bango na présent po ote ya kosala. Nga mpe nazalaka bulola yo, nandosala babulo na ngai échange ti ndanga-ndanga azwi ngai, amemi ngai pa président Sans Souci, nasala rôle. Wana poudre de chasse. Wana poudre de chasse ando mpe tanga le passé na ye nde epa akota quoi. Donc apparemment ngai na ye tokoti na bandenge moko. Bakendeki, bazwaki ye, baye bapesi ye rôle moko, bazali na besoin moto mwa makasi na pièce yango. Asalaka yango bien, esepesi président Sans Souci, aretenir ye aka kosalaka baséquence. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Alors okende mpe échange na ye, soki besoin ezali, aye asali nde mpe. Bon, bandi otya ngai mpo wana non, yaka na yo, ngai mpe na nosa bo. Bon, parce que azali na baaffaire na ngai privé na nosala. Et bon, na ndenge ofandisa staff na ngai na bi, bon, ta idée moko awa déjà kaka il faut nasala théâtre, eza facile. Abi te, il y a pas de son métier, il y a que des sortes gens. Et il faut baki théâtre eza d'abord métier moko noble. Tout simplement, moto akopesa mosala no valeur nde bato mpe barespecte yo. C'était comme ça et puis c'est parti jusqu'aujourd'hui. Jusqu'aujourd'hui. Si j'ai posé cette question pour Noroyeba et Bandeli, il y a Omar Ndengo Banda. Omar, il y a un moment aujourd'hui, je pense que aux amours dans le monde internet, toyebi, le garçon sorti internet, vous a mal répété par rapport à vers, je parle pas de vous, je parle en général, vers basi ya libala, basi ya mabala, basi baza na mikili ya poto, bazolela mingi na kombo wana. Bata théâtre akobengisa Omar boye, Omar aye, Omar aye kuna, akomoluka makambo mosusu, kosala vie mosusu. Les gens disent c'est comme si boyaki boyaki kosala mosala te, parce que tout le monde vient pour chercher un but par rapport à copie ya poto na basi. Bon, tokopekisa bango te baloba yango, c'est de leur ils baza libre, hein? Ils sont libres, baza libre ya koloba nyonso bakoki koloba. Mais il faut te totambola kaka na ba deux choses, totambola négative na positive. Nzambe akela mwasi na mobali. Toza na mabe. Alors que bato bamikosa te, eza mambo ya lelo te, eza mambo ya lelo te. Tika ngai nayebisa yo, Gloria osola na basi mpe ebele ya poto. Oyebi na poto lelo c'est presque tous les jours badivorce esalama. Baboma mwana garçon ya poto abomaki eh, mwasi oyo na Dubai. Eza mpo akangaki na mobali ya théâtre. Bango na bango bato ya poto ti. Ntango nda oboma sœur na biso wana na Dubai, bato bakaya pasi, batindi ba voice, tala badivorçaka. Eya te mpo akutaki na mobali ya théâtre. Garçon oyo image ne etamboli monde entier azokufa, azalaki na chambre, fille wana azofilme ye. Eya te mpo akutaki na garçon ya théâtre. Eza bango na bango bato ya poto. Ozo comprendre? Bandeko balimbisanga so napesi des exemples wana, c'est parce que naye natalisaka réalité eza nini. C'est-à-dire partout mabe ezali. Même a na kini ya bato bao divorcer. Soki sikoyo na batribunal na batripe okuta badivorce eza. Même na kini tous les jours bato badivorce, ezaka mpona bato ya théâtre te. Na poto mpe de même, c'est tous les jours bato ya poto badivorçaka. Nga sona bafille ebele baza bajeune, bobenga wana bafille mère. Na poto ya 70% bafille mère. C'est surtout mboka na na mwana, bo papa mwana. Eh esimba te. Esimba te aza moto ya poto te. Soki moto akini te aza moto ya théâtre te. Ntango esimba te bango na bango na poto eza te mpo eza banda mana moto ya théâtre. C'est-à-dire bolingo soki esimbi na yango te, esimbi te. Mais malchance eza côté na so ya théâtre eza nini? C'est tout simplement parce que toi bato ya visibilité, toi bato ya média. Et na internet oyo nde ya lelo ekoma bato mibale ntango bayokani te, ale pouf eke na internet. Nde odanga so musicien moko ayembi te, moto azokufa na courant, au lieu basauve bato bawela bafilme ye batya na internet mpo esala base. Au lieu bawela wana tobikisa moto na courant, tobeta ta nzete alongo na courant, bato bawela bafilme na liwa ya moto. Nde plus komona ke internet epeyeli biso makambo ebele. Elingi nango kaka koloba kaka te keno bato ya théâtre nde bato ya masumu, bato ya théâtre bango nde batekaka Jésus. Non, ce n'est pas ça. Bato ya théâtre mpe mosusu baza na poto kuna, bavanda na basi na bango, baza ebele te. Bafioti mpe vanda na basi na bango, aza moto ya théâtre te. Ntango botanga bafiote, botanga otangi bango bafiote, eza bato baza bato ya attends, attends, je vous explique. Tozokoma. Toza na bazigura. Yo kaka site bato ozotanga wana eza bato babanda baya ma mosala, baya mosala. Mais so otangi na biso après lelo, totanga te ba 3 4, omonake bana baproblème mombo. Les gens disent abenga génération Wenge, on peut dire bango ba génération Fioti, a génération Wenge te. Fioti a bato oyo il était chez Sans Souci, on me rappelle de Fioti, il a joué avec de Visa. Parmi bato baza ba responsable depuis longtemps. So totali ora bazikura wana babanda kojouer papa papa lobe, eza bato baza baresponsable ya longtemps. So otangi bato yango, otanga so otangi lokwa Sami Mokili, tokana babêtise te par rapport à bagénération ya bino. Boyeyeye boya vraiment, bino boya makope ke basi ya poto, boya makope ke neza bo nga fo nakende mikili mwasi moko fo abengisanga. Mais esika na démentir en ce moment moke, parce que na ocité ka nde bakomba bato te, nanga ocité mingi bakomba bato oyo ekocrée nango polémique te. Bagénération mpe oyei nsima nsima oyo ndenge oyo obengi yango soi-disant génération Wenge, nde génération mpe ya makambo te, kasi Wenge nde esala mpe makambo na Kinshasa te. Biso mwana ndenge mabe bongo, bato ya intérêt boyela basi entre bino, pas citer le nom. Koyela basi entre biso ebandi mpe kaka na théâtre te. Je parle yo ngobetelanga lisolo ya génération tanga ya bafio te, génération ya bino. Mwasi mwana mana omara boyo omara kelinga madesu grek amada omara panzi bino. Olangi génération mpe kaka te nde esali ke bato basi babanda kolingana, soki mibali babanda kolingana basi moko, il y a rien du nouveau sous le soleil. Oyo so tosala esi esalama. Soki ozotaka na éducation sikoyo ya motu na motu, éducation nini otinango epa na bino oaccepte ose retrouve na kati ya buzoba wana, wana etali yo. Mais nyonso oyo tosalaka na lelo esi esalama, ya sika eza te. Esalamaka na sira baSans Souci, esalama na sira baDudu Ngafura, esalama na sira baEbale Mbonge, Ebale Mondial plutôt, esalama basiri na bango mpe ye alobima mpe na mwasi mo boye le mosu vie Dudu mpe azwaka ye. Eza mambo ya sika te, tokuta yango. Mais ezotaka nde éducation ya motu. Motu wana aza éduqué ndenge, pour ne pas citer d'autres. Mama, soki totali bacomédien oyo baza na mikili sikoyo, bavanda na mikili, bakozala soki nabosani kotanga le mosusu baleki mpe 15 te. Bacomédien oyo basinstalla mpenza na mikili mosusu baleki 15 te. Baoyo baza actif ti lelo, basalaka na biso Kin, Kinshasa, mikili leso, baleki mpe 5 te. Kemona ti lelo bakenda mikili, me babetaka Kin, mikili, Kin, mikili nyonso, baleki mpe 5 te. Soki mpe totali, tosali statistique, totali baoyo mpe bazwani baproblème na bacouple na bango, nyonso baleki 3 te. Biso totanga baata baleki ba 5, ba 7. Bakoleka 3. Tokotanga ata mosusu ala mosu kopo oboya oboyana. Bon, naninga nde totanga bakomba bato te, mais ngai no toyebi baleki 3 te. Bakoleki, soki baza ebele, eza 4, mais le mosusu kuna na mikili bacomédie baza 15, soki 4 bazi, eza normal, eza normal, parce que awa mpe na se na biso awa nde tofandaka awa, bato bazodivorce awa. Sikoyo na tripe, so tokei, tokuta badivorce esamona baza bacomédie. Kodivorce eza kodivorce, eza nango toboyi te, on peut divorcer, mais comme ati na niveau te, omaka na fimo baliaka mbongo, c'est ce qu'on est en train de dire. Omaka na fimo boye, aliaka mbongo, fimo ya mikili, azwela po mosusu eza boka mwasi na napesi mwasi nanga saza poto mbote mosanti ke mwasi wana omaka na basi. Mais je parle pas toi, je pense que ça peut passer na yambi botanga komba bato. Omaka na 5 basi mo boye, mwasi mafuta ya ndako ya 500, oyo asomba bilamba, oyo asombaka voiture, aza mpo Omar oza parmi bato ya théâtre, ochandaka bavoiture, ovoyageaka mingi, tu vois un peu. Moi eza na basi mo baza na baresponsable makambo. Omar, bato baoloba ke bato ya théâtre ekoma lokwa cop na bino yango. So likambo ekweli bino la mosusu ya divorce, bato baotiela yango misu makasi. Par exemple bamusicien mpo bakweyaka na ka lokwa ya bino te, bosalaka bibi boza baartiste bino nyonso, bino oza bato ya théâtre, bao baza bamusicien, ba bachanteur. Bomonaka Omar, so likambo ekoleli, ezalaka abima na mwasi mowe, asala bomo. Bamisi bazalaka baza na bavi kutu oleka babika. Bamisi baza bilingale, ma po bakweyaka na mitambo ndenge moko na bino te. Parce que ces derniers temps, musicien aza son impact aza na kati na mikili. Oyebi bamusicien bavoyage kala, baobeta ba 10 ans, babeta ba 10 ans, bavoyage asu te. Oza comprendre, baœuvre na bango ezosala nango baimpact kuna, mais bango baokokoma su kuna te. Alors biso bato ya théâtre, soki lelo bato baolobela yango, c'est parce que ti lelo tookota na bandako ya bato na mikili. Théâtre ekota na ndako ya pasteur, ekota na ndako ya nganga, ekota na ndako ya président, ekota na ndako ya mutu tu, na couche nyonso ya société théâtre ekotaka. Vous voyez, c'est pourquoi omonaka lelo oyo bato ya théâtre baza basérieux problème na poto par rapport à bamusicien. L'autre fois aussi, bamusicien to banda okeye bamikili pa pamba, bazalaka mpe na basérieux problème. Mais bino te, bapublication mwasi apublie, mais internet yango eza kaka ti lelo. Tani na mamango mpe na vitesse yango ya TGV te, ya bainternet sera na lemse mo basera bacassette te. Soki ekute na bavitesse yango ya TGV ya internet, vous voyez, c'est comme ça. Balobaka te ke bato ya théâtre bazwi ya théâtre mpona kosala basi soki mpe ndenge. Eza problème ne koma olia mpo bikende eza surtout bokoma likambo nzonzingi, likambo ya bainternet, mpo bobike kuna basi ya poto oka batula mingi baza nafingi basi ya poto te na bi mingi balokwa baka bango bitula bamonaka mibali ka fa Omar omoi alongwe ne mpala mosusu. Par exemple, alongwe pa Duche, ayolinga Omar, alongwe pa de Londres, aolinga Omar, alongwe pa Polulu, aolinga, azokengeka esika mo mpe bio cop Laurent nalaka asombela moninga na jeep, asombelanga mpe jeep. C'est que Gloria wana, c'est que tomi kobosama mamo ebele. Il faut tosala mpe émission ndenge mibali ya poto bayaka mpona kozwa basi ya théâtre. Wana nga na yo moto osala yango émission, nga nango loba makambo bato basi ya poto bazolela na bakombo na bino. Biso mpe mibali ya Kinshasa tolela na kombo bamibali ya poto te, nde bango mpe bayaka kozwa babasi na biso awa na Kinshasa. Bamibali mpe baolela awa te. Mibali ya poto soki bayaka, bazolelaka bafille na biso batala na bainternet wana, eza soki balingai na bango te. Te, mobali se normal kolinga mwasi, mais basi bakoma kolinga bino na facilité. Mwasi aboyi Ducha, yo olinga yo, mwasi aboyi Batista, yo olinga yo. Yokanga. Olingi te maye moto ayo kolinga. Toza na 21e siècle. Je ne pense pas que basi ntango bayaka babaka motu mondoki linganga na makasi. Si tu es convaincu, ondimi, olinga ye, bolingani. Obika bima na moninga na. Bolingo te, ya koyeba nde te, ya koyeba nde te. Neti nga personnellement nayebi te soki moto nini oyo akolinga ayeya nga ne tosala ne bolingo, et puis abima dia na collègue na nga, monako acceptanga ata moke te. Boso oyeba ete kasi ekomi déjà ke odécouvrir ke mwasi wana azalaki porte bonheur ya moninga moko. Soki nayebaki te, ezala lisumu te, même Nzambe mpe apeni ngai te, parce que babi malédiction sans cause eza nul et sans effet. Ntango nayebi na ngai te, eza sans effet, mais soki nayebi et puis na m'engage là, ekomi na effet. Monde ya théâtre lelo, Omar, les gens disent que bokomi ntina baniveau akoma bapédé. Namona moko na bino, mwasi na ye moko finge moko abita o pédé, abimaka na moto te. Tobi totanga bakoma bato te, abimaka na moto tel pédé. Omoni na kosambusa sa base de chercher seulement de l'argent, de vivre comment oyo bafamille boutaka ezalaka baincapacité yango te. Boyeba obina sisa mpasi na ngai nyonso na monde oyo ti carrière ya moto eumelaka te, fona profite mpe Chodrigo. Oui, eza normal parce que natala bango tout à l'heure, tozotala bafamille ndenge nini, eza mambo ya baclasse ya bafamille na biso yango, classe sociale ya bafamille. Faut toyeba ebele toya monde ya théâtre na nzala, ebele toya monde ya théâtre na nzala, et puis ebele na monde ya théâtre baza na patience te. Ebele na monde ya théâtre balingi koenvier trop parce que amonaki Omar azoleka na voiture, parce que oke lobi Omar avoyageaki, parce que okaki Omar azalaka na terrasse nde mo vite à vie. Soki azomilobela, azomituna: mais ye akomi na niveau kozwa biloko wana ndenge nini? Qu'est-ce que moi je dois faire? Etindi bango na banzela ebele, etindi bango na pratique ekelikeli nde ozomonaki kaka nde ozo bacarrière na bango ezozala mikose. Abimi kaka une année, paf, esi lisoni ebetama so te. Abimi kaka 2 ans, lisoni esi babetaka so te. Bato baza so na posa na ye te, po ndenge alukelaki ascension wana eza na ndenge ya mabe wana. Oya osala chute libre wana, ngo milo aprésente. Donc soki batike, donc okita nde eza po apanzana. Donc monde yango ali tokomi, eza na oyo na Bible bai, tokomi na temps de la fin. Donc bato bakomi kolinga kozwa au-delà ya bamakasi na bango, bakomi koluka kosala baeffort oyo eleki bango moko mpo kaka bazwa. Balingi soki kozela te keno azela bon, nazela maleme te, alingi ye mpe akóma lokola un tel, ye mpe faut bamona ye aroule carrosse lokola un tel. Nde ezotinda bango basimba bakenda banzela wana. Si oloba bongo, les gens bakisaka mpe Omar, bato bakisaka mpe oza moto ya monde. Omar akota showbiz, akota monde ya buzz, ya business. Omar akoma comprendre Omar te. Omar na monde ya théâtre, peut-être ezalaka na l'art te. Omona Omar voiture bachange, Omar bolo bavoyage, Omar basali bo. Les gens bakisaka ntango babonke, balingi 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 pressé. Bato baota mpe carrière na yo pas même 15 ans, mais ozolinga makambo ebele, makambo ebele ebele ebele. Bato baomona mpe, oui, c'est que Omar mpe par rapport asasa même ayepaka azalaka na monde wana. 15 ans na problème te, mosala kaka moto ekontaka. Tu peux faire une année, osali oyo bato ebele basala na 20 ans. Il faut osalaka eloko bien. Quand tu le fais très bien, ebosanisa avant maintenant baannée osali le travail bien fait, ebosanisa bato ebele même na baannée osali. Ozala no moto osali noka une année, mais tellement que ozosala mosala yango très bien, bato bamonga nini, ozosala dia ba 20 ans na kati ya carrière yango. Bato ba baakize nga to basoupçonne ngai na kota monde ya biz ya, soki ya business, soki ya showbiz, soki ya nayebi te. Ça, c'est pas mon problème. Basi babwakaka libanga na mango. Ovanda okitisi vo bosala mwa pasi oka bato baloba yango. Esali ngai elengi makasi. Omar pede, Omar na bamama mibimba, Omar alinga basi ya batanzanie, bazimbabwe. Ye mpe moto wana mbongo ye te, bolingo eza te. Esalaka bien bongo. Oyoka yango? Ndenge ozobala nga boye. Eno oyoka yango te. Kaka nde ozobala nga boye, esalinga bien. En fait, mposanga ezaka ke aza moto ya banini banini ya banini, eza mwa moke bamikoluka so mwa terme mosusu so, eza mwa, eza mwa pratique mosusu eleki bawana ata na mwa baqualité bamikopesa nganga ata mikolo mpo esalanga bien. Omar azalaka pede. Imagine sikoki na monde yango ya comédie oyo, mibali ba combien lokola Omari? Sikoyo ngai navai nanga, bato babiki non, ngai nazalaka pd. Ah, mais c'est que ça va, si bato batiaka nga ka ye, bagarçon baa combien na monde ya théâtre babengi bo bapd te, babenga nga, c'est que ça va. Si naza na mwa eteni na ngai, na mwa portion na ngai ya position oyo esalaki non, donc naolinga nza bato babi ya yo, c'est que ça va, c'est que ça va. C'est que ça va, mais Bible epekisi moto kozala pd. Eza lisumu, eza eloko oyo moto akokende nango na enfer. Ah, là, samba. Là, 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 tu confirmes directement. Je confirme pas comme les gens disent, naza bezo skolo. Soki yo confirme te, oyebisanga Bible epekisaka ndenge nini? Faut bakuta ngai te mpo to bake Bible epekisaka, faut bakuta ngai te. Mort, tu veux me dire que na monde ya théâtre nde ozalaka babiloko ozalaka na monde ya théâtre? Mais oui, pourquoi pas? Et pourquoi pas? Tu sais combien déjà babanda théâtre na liboso na yo oyo mpo bandi mpe nzela moko lobo se retrouve te, baapa na bango bambau basengaka? Po bato basepela na bango te. E ngai navandaka bi nazwi telefone nanga, bingi alo, esoni alo, le boss te tendai oyo ya mama Rachel Futa. Boss, naa na sérieux problème, voiture na ngai mikolo esimba te, naotambola makolo. So na miniti wana aza te na kino, esanga na te na kino, zela so nazongi aopesa. So nazwi telefone, nazwi alo, ya Wili Musheni, veo petit na yo, naza eloko moko aboye, mwa ndambo ezangi. Soki aza na kini te, ayebisanga aza na tindelo moto. Ah, oh, boss Ronald, sécurité sociale, tala ngai ya Soki aza yango te, atinda. Tovivre na monde ya matolo. Évidemment. Allo, papa Kani Mbuyamba oyo ya restaurant Okapi na Lyon, ngai ya mobulu makolo, mais ezala nde na relation, eza na bato basepela mosala osalaka te. Matolo ozobeta bato, otangi bakoma bato babwakaka bango mpe baza te, mais pourquoi base retrouva? Bato mosusu ko babwakaka, bato mosusu bayebi bango te. Omona monde ya aro, eza na bato mosusu avanda, aotanga koma moto, moto wana ayebi ye te. Soki oyebisa ngai otanga koma moto ayebi yo te, ozoluka nde ndenge otangi nkombo na ye wana efungolela yo nde porte. Kasi bato ebele baza mpe babwaka bato ebele, bayeba bango te, mais fungola bango baporte. Comment yo bato oka obwakaka na bato wana, bakobwakaka bango te mpo bango efungola bango baporte te mpo bazala lokwa yo to mala? C'est impossible, tu me dis que c'est impossible. On ne peut pas dire que c'est impossible, parce que différence déjà ezaki ngai na bango toya moto moko te. Moi, je suis Omari, simple homme. Bango baza so bando funu, bando tono, bando luvalu, toataka to bakomo moko te. Ngai abenga ngai Omari Kabongo, bango babengaka bane bato wana batala no basource mpe bafamille na bango. Bilakeli mabe kozala mpe balien mpe kozala ezokanga bango. Aboka moto, me moto aomoni te. Aboka moto, me moto yango amoni flou. Aotanga koma moto, me moto yango efungeli baporte te. Bazomona flou, seke nde bakizaka bino na monde théâtral ya bichebechebe, bikota kota mpe ezalaka na kati ya monde wana mpo bamona yo boyoka esika moko boye, mpo bamisu bapanzana kaka epanzana. Nayebi te so ozalaki parmi mpe bato bapanzanaka, parce que mama Olive abengisi bato bamosusu, komona bongo ebima noir na papier, baninga babebani mpo na yango. Lokuta wana, basanga Kinshasa, lokuta. Komema noir na papier ndeni? So basi babengaki oyo batie na liste, atiaki na liste, eza calcul ya mama Olive. Mama Olive asepelaki abenga bato oyo abengaki, akobenga biso 5000 te. Eh, soki 5000 comédie, akobenga biso so ndenge? Il faut bengaka mwa moke te oyo. Asepeli eza bato mosusu bayebana, baza ke na liste oyo akozanga te par rapport à kombo. Non, eza choix na ye, aza, aza, aza très à l'aise. Eza choix na ye le plus légitime. Biso tokoki koimpose te ke non, parce que Omar ayebana, il faut azala na liste wana. Non, aza na baraison oyo aye asalaka liste na ye wana ya komema bato wana. Soki eza na bato bapanzana mpo mama, moi je regrette, mpo bawana bakendaki mpe bakendaki kaka kodéfendre biso bacomédien. Le roi, likambo ozoleka lelo, monde entier bayebi likambo yango, baomitule banani nani. Avant, c'était esi Peshanga contre Domaze, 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 kuma tina makambo ke président Elombe, président Bodo, baluka président, pardon, Tchakala, baboma moto, bana mibale, moko akangisi moko moko boye. Elongo wana ekomi Fata, Fatou Miracle aza ndeko na mpe na Peshanga. Aujourd'hui, les gens disent style lelo awa na ici moto epeli par rapport que je bakende pa mama Olive. Mama Olive atuna mpe Peshanga, ici avanda nie, parce que ezwi Peshanga, ezwi ici, ma ici avanda nie. Nga naloba vérité, ici avanda nie ti nde se retrouve bakende bazwa bambongo to bakende bavoyage, babi moto ezopela entre Peshanga na ici par rapport que mama Olive yana bako bato mosusu ko ekomi ya molili. Lokuta ya lokuta, eza lokuta, c'est archi faux. Sila na Peshanga baza bon, très bien. Tele bazalaka te. Te, baza très bien, sauf kaka ke il y a un problème. Le problème eza kutu mambo bato baolobana te oyo, mpo mama Olive abengaki, soki batuni batango, ntango mama Olive aotuna Sila oyo, Peshanga alobaki te. Banani babima na TV station? Ngam. Peshanga abeteli solo pa motu mo azolela, tala Sila sali. Nayebi Peshanga très bien. Peshanga azala moto alobaloba te, azala c'est une fille qui se respecte, ndenge mpe Sila se respectaka. Baza bato base respectaka, vous voyez, na baniveau na bango. Je ne pense pas que s'il y a un problème, bakoya kotraite yango na télé ou bien baopesa yango polémique mpo bapesa bato mosusu accès. Je ne pense pas, c'est faux et archi faux. Il y a une seule il y a un seul problème, fo bato bayebake Peshanga aza na site na ye, aévoluera na site na ye, ye amipesa discipline na ye. À part basite ya bacollègue na ye bacomédien, des places oyo ye akotourner sans condition, vous voyez. Mais Sila a signé un contrat na site moko oyo ya Top Vision, a signé un contrat kuna. Alors Sila akoma trop occupé na batournage, parce que il faut asala mosala oyo asignelaki contrat. C'est ce qui fait que ntango banda bato banda omona bango trop, bango mibale bazokende tournage moko, bango mibale. Mais sikoyo lelo baomona bango so mibale ndenge moko te, parce que si la fois kende tournage ya Top Vision, na mosusu na minute wana Peshanga aza na tournage te, il faut avanda na ndako. Mais maman oloba ozotali baémission na bango, osandi ke batik mwa ndambo ya quelque chose, parce que tomona baémission opeshanga, tomona émission parce osila asali, tu comprends que c'est comme s'il y a un petit souci. Même baoloba te, mais songa na obude na mosusu, Omar na émission, comprendre ke agona Omar elomo ekomi, mais malgré tolinga mokili comprendre te, mokili ma epeninga na pamba te. Comment bako raisonner kaka mamo Peshanga na Sila? Il y avait plein de gens bazalaki jour wana mpona raisonner kaka Peshanga na Sila. Eya ndenge na biso te. Biso Bakongo to makasi na baspéculation, biso makasi to Bacongolais plutôt to makasi na babelobi. Bon, en fait, ngai nalobi oyo nayebi. Donc soki eza na mosusu na kati, baza mieux placé. Banso mbaye baza na Kini awa. Sila azali ana Bon Marché, Peshanga aza na Bandale. Soki y a un problème, yo nayebi yo ozala moto apoleli, kenda pesa bango micro, baloba. So y a un problème, si y a un problème, bango nde baoyeba. Mais ngai, à mon humble avis, oyo namoni nde yango wana nde constant oyo ngai nasali. Nayebi kaka style akoma trop chargé na batournage. Peut-être na minute wana, basite oyo ekobengisa Peshanga eza na film te, c'est normal. Baza nzela moko te, mpo bango mpe baza groupe moko ti lelo. Na groupe na bango, nayoki te place oyo bavandisi bango. Kozala groupe moko te, kozala bien. Bon, il y a plein de gens toyebi ya théâtre, basola te, bazojoue esika moko. Namona ma basere moko ya bino mpe basola te, mais bajoue esika moko. Bajoue mpe esika moko, mais basola te. Producteur atie mbongo te, kotambola bazala lisu te. Ata na nzete tozomona bota matanga ensemble, ata matanga mpe koma koya mpe nzela moko te, parce que Top Vision epekisa boye bazala na relation. Boye ya matanga ndenge nake matanga moko teke na kuta na bango nyonso, ou bien nakuta na moko alors nakei te. Ça peut aussi arriver. Ela mosusu oyo aza na tournage te, ake matanga. Oyo wana azali na tournage, ake tournage. Ça peut aussi arriver. Matanga bakomene amona so bona tournage bokoma un jour wana bosuspendaka babiloko ebele mpo eza matanga na bino. Omar, motu moko ya bino akufi, boke tournage. Vous êtes sûr vraiment ezalaka? Tokutana na matanga biso nyonso, tomona maki boye matanga biso ya mama ewa, tomona presque bino nyonso bozalaki wana. Ebele mpe bazangaki, ebele bazangaki, non, ebele bazangaki. C'est parce qu'il aime mosusu alwaki matériel ya bato, fala tourner matériel na façon ngala mosusu 3 jours, fa azongisa 4e jour, fa futa susu. Matanga ezala na programme, jour ebima boye, apesa programme ta 3 jours avant, 4 jours avant. C'est vrai, mais bon, soki déjà ye déjà sakanga déjà programme ne bon par rapport bacomédien. Lelo bacomédien omi passe mpo ozwa bongo na batournage. Comédien omi passe po aotourne na site oyo, lobi faki tourne na site oyo, lobi faki tourne na site oyo, lobi faki tourne na site oyo. Okuti ngai na otourne ti na otourne, nazali so ti 18 h 19 h, po lobi bazwanga te. Fonaki tourne na site mosusu, na site wana oke tourne lobi, fona sisa mpe ya bango lobi mardi. So lobi na site ya bango bakate ngai, mercredi na oke tourne kote mosusu. Bato ya mardi afo tosisa bango mpe mercredi. So mercredi barate ngai, jeudi na tourna na groupe Sans Souci oyo eza groupe na ngai. Omoni, donc bacomédien moma mpasi poko ozomona ke bato même badotambola na motu nyonso chaque jour boye, baza so ensemble te, pour que baprogramme ekoma ebele ebele. Ngai nakoma lelo mwa ngai na koto na gauche, Pierrot aza na tournage moko kuna na est, ndeko mosusu aza na tournage moko na ouest. Tokutana te nde toanda okutana kala, chaque jour bomona biso toza ensemble. Eza so bongo te, parce que tokóma na baprogramme ebele ebele, baprogramme ekoma divers. Baprogramme ekoma divers. Parle maintenant de groupe Sans Sport wana soka lo groupe Sans Souci. Bato amo remarque, on dirait bapub ezoleka trop, ouais, par rapport nde bozalaka liboso. Lelo ekoma trop de pub, ça base de quoi? Mbongo ekota soutien nde ezalaki avant, yango botie bapub ebele? Oui, réponse mpena nde yango wana, réponse mpena yango wana, parce que liboso tozalaki na sponsor ya monene oyo ando apesa so mbongo ebele. Mais lelo oyo sponsor wana azala susu te. Po tokanga batrou ya bacomédien, faut bazwa mwa epakos na chaque fin du mois, faut tozwa mwa publicité wana oyo bamonaka ndenge elekaka na. Mais ata publicité elekaka, pièce na bango elekaka, bazwa conseil. Bapub ezolia heure ebele, po mwa 45 minutes wana bapesaka bino, omonake pub ezokoma ebele, bato mazwa mobaye po to bayeba. 45 minutes bapesa biso, soki tozalaka na temps ya publicité, kozala biso 10 minutes. Etika na 30. Bolanga te, soki toza na 45, tozwi 10 minutes, totikali na 35 minutes. Botala basi banini, comment on appelle ça, basérie ya mindele te, ezalaka ba 25 minutes, mais biso mwa towana soki totie 45 minutes. Et puis bapub wana, bapub wana eza na kati ya bapièce na biso, ecadraka na histoire ya biso, ecadraka na histoire nde esalaka bien. Eza tiki no moyemi nange no bakati pièce pa po atya publicité madesu na loso te te, ezalaka te. Biso ezala ndenge no ndenge kaka tokende paf, bamoni nga bon, nalongwa awa, nakoti zigida, nakosomba matungulu mpo balamba na ndako. Ah, oyo nde matungulu ya qualité, oyo nde yango ezopesa biloko. Biso ezalaka bongo na mwa professionnalisme. Eza tiki bakati pièce ka batielo nanu publicité, toza na kati ya maison Gloire Olangi te, ezalaka te. Wana nde ezalaka faux. Mais soki ezo cadrer na histoire, super. Voilà. Bato baza na besoin botiela biso makambo ya sika neti bave na bino badudu basala bapapa ngalufa mwa valeur wana ya théâtre na fo ezonga kala. Est ce que bokokoyela biso loka, surtout bajeune bozwa ya lelo, bozosala makambo mingi, bathéâtre na bango moko, bascénario na bino, bokoma kozwi film na okomi oteki biloko, bokosala eloko mwa ya sika te ke to mwa respect kota nde ezalaka bapapa ngalufa lelo? C'est-à-dire que na président de république, papa ngalufa mwa azalaka, ayebeke mama mpene mwa azalaka, bayebeke mutu mwa azalaka. Bino lelo mwa valeur wana bwana yango te. Ezali différence. Eza kaka nini? Na temps ya badudu Ngafula nde otangi wana, bamabi pendu, bagroupe théâtre ezalaki ebele te. Ezalaki kaka mosusu groupe Nzoi na radio, groupe nini, groupe ozalaka nini, groupe Maboke, je crois. Ouais, groupe Maboke elekaka na TV na groupe Nzoi. Ezali na kaka mibale yanga nde biso nyonso toyebaka. Toyebaki so na radio vers ba 12 heures to ba 16 heures, olanda groupe Nzoi na radio. Oyebi, bon, tolanda nini na RT, OZRT, je crois, OZRT à l'époque ezalaka bongo. Kende kende, toyokoma na groupe Salongo. C'est-à-dire que bagroupe eza mike. De même, même lelo oyo bagroupe ezali ke evandisa baprésident de la République, ezali osi bagroupe loko bagroupe Sans Souci. Baprésident bavandaka, batalaka biso parce que mpe so conseil ezalaka. C'est vrai, bagroupe eza ebele ebele ebele, mais na ebele ya bagroupe wana, biso toya pa bagroupe oyo tosala différence ke tovandisa baresponsable, tovandisa bato ya minene mpo balanda biso. Bavaleur ozo eza na yango eza lokola bino mpe lelo na monde ya bino ya chronique, bino nyonso te nde boza na valeur, parce que bamosusu kokanga baobenga bachronifoiti. Biso tobimisi yango, c'est parce que parmi vous aussi eza na bato bana valeur te. Parce que valeur te, moto mosusu pourquoi opte mpa na bango, il faut azwaka micro, aloba, batia ekape na poto, c'est tout. Yango wana ce problème. Mais bagroupe lokola bagroupe Sans Souci eza bagroupe ezogarde bavaleur. Olobaki yango wana intro, ça fait 10 ans le fondateur aza te. Jour pour jour depuis totikana le président pour Delichas, tobetaka. Tobetaka bongo siko groupe etikala de poudre to ezalaka famille, mais batia kaka mpo Sans Souci alobaka. Ye nde président. Groupe eza ya famille kaka. Te, eza ya famille te, mais ye nde président. Bokabola mbongo. Famille, oui, famille aza na part na ye. Aza na part no. Mari tokomi wana suka, oza sitelenga nango, toyeba mari ozalaka marié? Bon, non, nalati ano te. Oza mama? Bon, na répondre kaka non, nalati ano te. Oza na mwasi? Nanu nalati ano te. Te, kozala olata ano na mwasi ekomi bilo mibale. Te, nanu na mwasi te. Oza célibataire te? Oui, na célibataire. Wana likango te? Nalinga baviana te. Olinga bafia tani ya makambo basi, tolinga yango te. Via bamakangu. Oza na mwasi moko? Te, nalinga via makangu te. T'as une copine? Moko. Azala wapi? Place azali te. Mama oyo tondo oloba azala wapi? Aza place azali. Ozobika vokata no fo mara bataka ata mboka mosi azalaka ata kombo te ma mboka. Aza kaka na mokili oyo. Mokili eza ebele, mokili ani ya Nzambe. Planète Terre. Ya wapi kasi? Planète Terre. Toza dans cinq continents, kaka na continent nini? Parmi ba cinq continents, aza kaka continent moko. Ozobanga oloba kombo ne bonene. Ata mboka azalaka. Akozala na continent kaka onga avandaka. RDC? Oui. Na Afrique? Oui. Na Afrique ya ndako mona oyo ya commune ya libanda ya? Naza ngai moko na ndako na otanga kombo na ye te, parce que tobani te, bosolobi esimbi te. Nasi natanga kombo te na maaventure. Alors mpona non, mpona maaventure te na otanga kombo na ye te, mpona boyi na ngai elobi ekoma atangelaka biso kombo oyo omoi nde bazala baaventure te. En fait, toza na étape oyo babenga yango eza étape ya observation. Azali place oyo azali, oyebi ke ezalaka yo, seke eza yo. Ayebi ezalaka ye, azalaka ata na mboka kombo teka mboka azalaka. Nabe azalaka na planète Terre. Te, mboka nde toza besoin mboka. Nde azalaka nde nabosani comme akozala mpe na Congo awa, mais on dirait échappé nga. Obanga otanga mo sikoyo mpaka na mwa mobali na poto, mwasi na poto, France, na Londres? Nayebi mama wana te. Yo mpo oliaka basi mbongo mpo abi mpo makasi kotwala bakodi. Te, baliaka mwasi mbongo te. Soki moto alingi yo te, akokabelo te. Motu mpo akabelo, fo alinga. Babi okoma avosolola na mwasi, ifo tinelanga na mbongo, avosolola, tosala relation. Wana bazwi nga kaka mandia te. Un homme respectueux lokola ngai bena osala bapratique ya salité bongo te. Ça sont des pratiques salité, des pratiques bidon oyo nakomeka ata mokombo te oraisonne na motu nanga. Wala tokomi mposa na suka. Apesa madame Kembo te esika azali. Napesi yo mbote bisika ozali. Moyen ntango komona eza te mpona tobalani te. Soki ozwa libaku ya olanda émission, oyebaki napesi yo mbote. Napesi baye nyonso bayebi ngai mbote. Namoni Karine Manessa na Grande Bretagne, na Grande Bretagne plutôt. Namoni Mimi Gérald Code Pin, napesi mbote bisika ozali. Namoni Nadine Mamengi Majestic Story, napesi mbote bisika ozali. Napesi mbote epai ya Guilain Mvutu, napesi yo mbote. Napesi mbote epai ya Kani Mbuyamba, oyo ya Mama Marie Mbuyamba, napesi mbote bisika bozali. Couple moko elengi, couple moko veut dire collé serré. Napesi mbote epai Richard Vemba, na kati ya restaurant Okapi, napesi yo mbote. Bato baza teleme. Napesi mbote epa Ana Veta Air France, ndenge alingaka nga susu te. Napesi yo mbote, Ana Veta Air France, avion monene, napesi yo mbote bisika ozali. Napesi mbote epa Manda Feza, epa Mushebe plus 10, epa ya Eric Chimbulu, Tanya Kitoko. Napesi mbote epa ya Dorine Lando. Napesaki Manda Feza mbote. Toboka bato na basi, tobokaka ata ba 5, ata ba 10. Natuni soki oyo napesi mbote. Nayebi te, nazokosa te, naza content na bongo. Amanda Feza, napesi mbote. Oyo ya Pasta Bondo, napesi mbote epai ya Dorine Land. Napesi mbote epai ya Mama Bonheur na Amsterdam. Nani nazangisi? Eleo napesi bato bambote. Mabango moko baki te, badima na baa na kati. Ebiki napesa bato mbote difficilement, mais lelo natin quand même mama bato. Mpoka makasi na basa TV, bachroniqueurs ata na droit ya yo. Nini? Basiko. Trois oyo nasala. Obimaka na bango? Tokendaka ba barestaurant. Basi na mobali bokendaka ma na mbetu ya hotel, bokoti, bolongo bilamba. Trois, mbala moko trois. Bazosala basi te, ba trois ya ba TV. Balobi oza ta na basi trois ya TV. Yo na tokenda ba barestaurant ba. Basi na yo bamakangu no. Ah, makangu yo wana, makangu mwasi bino ndima azala makangu ya moto. Wana mwasi yango aza ndeni? Bokisinga soni bino, ozala bamakangu ya bato, pesinga soni bino. Merci beaucoup moi. Otika biloko, ozala makangu ya bato, ozala mwasi ya motu. Bino pesinga soni bino. So nayebaki bino ntange nakomona bango, naki olobela bango na pembe. Obimaka na bango, otanga bango, mona bango ndeni? Bamakangu. Basi obimaka na bango, bajournaliste, bajournaliste mingi ya bacomédien, bajournaliste. Nasala biloko wana te, namuta bavie wana te. Nga vie na nga ezali théâtre na nga. Nasisi théâtre, nake vie ta vie et puis c'est tout. Na nga ndima de asala mabe. Ngai nayebi so nasala yango, so nasala yango. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. C'était là Omari Gabongo, l'artiste comédien des groupes de Sans Souci. Nous sommes arrivés à la fin. Merci à Ouli Moucheni, merci à Jojo Ngonda, désolé moi agence privée, ma mère Miline Baptiste Pepe Mbetoul. Et Jolie Moussunga Sunga Sunga Bango, il y a les Dynamo, nous tonton Lusanga. Merci aussi à ma mère Miline Baptiste Pepe Mbetoul, Malo Lorissa congolaise, bientôt anniversaire 50. Ça s'est fait 50 ans, Malo, on a besoin de rappeler. Merci aussi à Yassivie Mbembe, merci beaucoup. Moi, je vous aime beaucoup. On se retrouve prochainement. Bye, bye, bye. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende X-Pass.